ma wana moni mususu asoki tatu soki Joel tatu la kisakala ba photo soki ya mwana mbali wana jo d'abord yo a une période ba nego bimisa ba mbongo na mpesa uvandi bozo bimisa ba mbongo na mpesa na ndako mutavandi bo bimisa le mbongo na mpesa Joel tatu soki Joel tatu potiki biloko wana kokite o divorça pasteur ou a divorça moi c'est atikala tout ça ils a droit na yo so boyokani na mama te mama ko tikala boka bwana waze kwa ndalo baka na pesi waze kwa mbote enda lo baka azola na biso na poto mobali mususu wa bwana mwasa zomo na ka mwasi abete la poaba ndolo baka ke mwasi wana ipana nga zaga bia libanda beba boka bwana na mwasa matanga ya bande ko bakufeli moto na bango bazole la bakera simetie atunyoso bavandi bazole la mwasi no ya kala o bubwana na ibu kabwana tina miso ya leta azape na kati ya matanga yo komi zuwa komi ko diaboliza ka batu mosala nzamba pesi bino zako mema batu na lola lobaka likamu zako mema batu na lola mema batu na France na Belgique te za lola tika distraction église de réveil yango bozoko koloba na makambo te bino nde bozwa ko friend bino nde bozwa ka dim sikona minito mbo bezo pela bana bezo ya son de cross na kenenge pa son vie ayi mwa munene l'église na ina moni ka même église évolue bozoko ka koloba te bovandi kimia siko mtu wangu malonda uti na iglesia ngala muni fweza la uti na makesa futo tu na nkaka akoza la kesa akoza bundu di amayala akoza la bundu mtuwa ni mwanda sembi azani na upitate munga uti na iglesia munga ni mwanda sembi azani na maladi uti kama ni mwanda sembi oya uti azape bundu di amayala azani mtuwa FCC azani iglesia te wala bo promise zate wame zate wapi batu wame iglesia de revei uyu bino ndi batu kuzaku ndimawa na mwani mususu asoki tatu soki Joel tatu la kisakala ba photo soki ya mwana mbali wana jo d'abord yo a une période ba nego bimisa ba mbongo na mpesa uvandi bozo bimisa ba mbongo na mpesa na ndako mutavandi bo bimisa le mbongo na mpesa Joel tatu soki Joel tatu potiki biloko wana kokite o divorça pasteur ou a divorça moi c'est atikala tout ça ils a droit na yo so boyokani na mama te mama koko tikala boka bwana waze kwa ndalo baka na pesi waze kwa mbote enda lo baka azola na biso na poto mobali mususu wa bwana mwasa zomo na ka mwasi abete la poaba ndolo bakake mwasi wana ipana nga zaga bia libanda beba boka bwana na mwasa matanga ya bande ko bakufeli moto na bango bazole la bakera simetie atunyoso bavandi bazole la mwasi no ya kala o bubwana na ibu kabwana tina miso ya leta azape na kati ya matanga yo komi zuwa komi ko diaboliza ka batu mosala nzamba pesi bino zako mema batu na lola zako mema batu na lola komema batu na France na Belgique te za lola tika distraction église de réveil yango bozoko koloba na makambo te bino nde bozwa ko friend bino nde bozwa ka dim sikona minito mbo bezo pela bana bezo ya son de cross na kenenge pa son vie ayi mwa munene l'église na ina moni ka même église évolue bozoko ka koloba te bovandi kimia siko mtu wangu malonda uti na iglesia ngala muni fweza la uti na makesa futo tu na nkaka akoza la kesa akoza bundu di amayala akoza la bundu ni mwanda sembi azani na upitate munga uti na iglesia mwanda ni mwanda sembi azani na maladi uti kama ni mwanda sembi oya uti azape bundu di amayala azani mtu wa FCC